Damaris, donc yo oyokaka na yo te. Mama. Damaris, outi wapi? Nauti feti, camarade na nga abengaki ngai. Feti. Donc yo ndenge oza wana, ata napekisi yo kokendaka feti te, oza koyoka te. Eh, mwana mama na nga, Nzambe, mwana oyo ana. Nayebi mama, mais fallait kaka nakende. Limbisanga mama, fallait kaka nakende. Abengisanga, abengisanga kaka, nakendaka te. Kaka ngam nakendaka te, nga kaka nazanga na bafeti nyonso. Mama, limbisa ngai. Mais mwana oyo alukelaka nga kaka problème mpenza. Nayebi te, Nzambe na nga, nakoloba wapi, nafungola wapi mpo oyoka vraiment, eh? Oyokaka te mpo na nini? Combien de fois nakoyebisa yo kokendaka feti te? Toza nanu na batale, nanu eza nanu bien te, eh? Ata nalobi na yo kokende te, okende te. Mwana wana, yo ozoloba na nga outi feti kaka, yo kaka nde ozanga, kozanga, kozanga. Ata ozangi, kosala nini? Soki okende na feti na ye nde obakiseli ye nini? Yokaka, keba, keba mwana, il faut oyokaka. Soki ozoyoka to elekaka mutu te. Mwana, keba, oyo eza mbala suka na banzi oyoki. Nalingi kobandelaka te, korebandelaka, korépéter, korépéter, korépéter kaka lokola naza soki nani. Nalingi makambo wana te. Ngai naza nanga radio te. Oyo nalobi, naza si oyoki. Ake kolatela nga mpe olati mpe obongami na yo, okei na yo mpe fete. Alo ozokota lokola mpuku azokota na lidusu, maleme maleme, oyokaka te yo. Mbala suka nayebisi yo, mbala suka. Te, fallait kaka nakende, mais donc mbala nsima na okesu te. Fallait kaka nakende, mais donc nazalaki na choix te. Mama, pardon, limbisanga mama. Longola bilamba wana. Ntango ere ozozongelanga, longola bilamba nyonso, kenda bongisa basani kuna, bongisa ndako, bongisa chambre, bongisa nyonso. Ngai nakosala eloko te lelo, nalembi mpo oyokaka te. Punition na yo yango wana. Ah, mama, yo osilika kaka. Baninga nyonso bazalaki kuna, kanga motu nazangaka, nga kaka nazangaka. Mama, ata yo moko vraiment. Eh mama, limbisanga, kasi na okende su te ya ok. Longola bilamba wana. Ntango ere ozozongelanga, longola bilamba nyonso, kenda bongisa basani kuna, bongisa ndako, bongisa chambre, bongisa nyonso. Ngai nakosala eloko te lelo, nalembi mpo oyokaka te. Punition na yo yango wana. Ah, mama, yo osilika kaka. Baninga nyonso bazalaki kuna, kanga motu. Bakiti yango mpenza, donc il faut kaka napupola yango vraiment. Kumama e, Nkolo Yesu e, kumama, kumama e, Mwana na Nzambe, kumama, kumama e. Bakiti yango mpenza, il faut kopangusa yango mpenza, napupola yango bien bien. Mwana oyo Damarisi, fanda. Oye lisusu nini? Mama. Loba. Tunanga nini? Naza koyoka, oyokaka te kaka yo, bayokaka yo. Limbisanga vraiment mpona feti nde nakendaki wana. Vraiment, il fallait kaka nakende mpo sœur na nga. Okendaki, ezalaki nango camarade na yo. Tozomonika, omoni yo oyokaka na yo te. Donc yo moko oza kobalolaka na yo makambo, mwana mobimba. Donc okendaki ne pa camarade na yo te, okendaki sikoyo ezalaki nde nani? Ah. Nakende mpo sœur na nga. Kuna biso mpe camarade na nga aza sœur na nga. Sœur na nga, tosola bien. Esengeli kaka nakende. Mama, limbisanga. Tunanga nini, mama? Ah, sœur na yo, ok, problème te. Nini kasi? Na aza na mwana na ye moko boye, mwana na azobela po aza na bana mibale. Moko asalelaki feti moko, sikoyo mwana na ye mosusu azobela. Sikoyo aza na posa ya mama prophétesse. Nayebi te soki okolinga. Ozala mama prophétesse, osala ngo bien te. Eh, tala mwa mama. Eh, meka. Donc yo ozala ndeti mama prophétesse, osambelela mwana na ye wana mpo obika obima neti prophétesse mobe ya lokuta. Nayebi te na babien mama baba prophétesse te, bamama bamama mama mbikudi, eh, mama mbikudi ombikula eh, mwana na ye. Donc ere bakoya, mwana na ye wana azobela, aza na azobela nini oyo babenga yango nini, soki asthme, babilo mo ya bongo. Mama, sikoyo yo mutu deja nga nayebi so yo, ere akoya alozo naza malade na yo kozobika nde basalaka osote mbala moko premier mpo okosa. Mama, sikoyo mwana aza na asthme, donc yo bongo osambela mpo na ye, osambeli mpo na ye, obikuli, olobi na mama na ye ke mwana ye boyeboye, balobaka ndenge ezalaka, bapesa mbongo mpo kaka tozwa mbongo. Ma tala mwana oyo, Nzambe na ngai, oyebi teke eza lisumu epa Nzambe, oza komemisa nga ngambu. Mwana na ngai oyo, makambo nini oyo? Nzambe, oyo problème oyo, makambo nini oza koloba oyo? Ngai nakoma prophétesse, mama mbikuli, nasayela yango wapi? Ngai nasambe banda nabotama, nasambela mpona motu? Ngai nakele naboyi, nalingi makambo wana te, babilo ya bongo. Mama, sikoyo yo mutu deja nga nayebi so yo, ere akoya alozo naza malade na yo kozobika nde basalaka osote mbala moko premier. Kokotisa nga na buzoba na yo te. Nakende kosambela mwana ya sœur na yo? Nga nazali nani mpo nakende kosambela mpo na sœur na yo? Nakende kosambela mpo na mwana na yo, nazwa mbongo? Oyebi teke epa Nzambe nakozwa lisumu. Yo olingi omemisa nga na baproblème na yo oyo, makambo nini? Mama na ye ke mwana ye boyeboye, balobaka ndenge ezalaka, bapesa mbongo mpo kaka tozwa mbongo. Ma bazwaka kaka, eh? Ça va mama, nga na oswana sœur na ngai na mwana ne ana aoya lobi. Mwana nango nkombo na ye Jessica, mais ye aloba na yo te. Donc ye na kozela te na ayebisa, abanda koyebisa nkombo ya mwana. Yo deja fo bakende ozotia bo oyebi kaka, il faut sala yango bien mama. So torater yo, so bakangi yo, etali yo. Mama oyo alaka bapesa mbongo mpo kaka mbongo, ma bazwaka kaka. Mbongo yango ekozala ebele. Ça va mama, ngai na oswana sœur na ngai na mwana ne. Mama, mpo na mbongo, soki mpo na mbongo wana na kosala yo, kasi yebisa sœur na yo, naza yo, yebisa sœur na yo kaka mama na yo azalaka prophétesse. Eza kaka makambo ekoleka nango, mwana na nga, nyonso elekaka nango, toza na biso na mokili. Kende kaka koyebi yo, yaka na mwana na ye wana, bofanda kasi. Oke ozwi mwana na ye, oye na ye comme ça, nga moko na koprier mpo na ye. Ekosala nango eloko te, ekoleka nango. Biso tozwi kaka mbongo na biso, puvu tozwi mbongo na biso, tolie, tokonginda kaka boye. Soki ya liboso esimi, nakomi nanga prophétesse mpo na libela, ezalaka nango. Yo yeyaka na mwana yango, nkombo na ye nani? Jessica, ndenge olobaki. Ok, problème te, yaka na ye, nga na koloba eloko te, nga na kofanda na nga kaka nye. Mwana na nga, yo moko oyebi, nakofanda na nga nye, donc nakoloba na nga eloko te, nakofanda na nga mpenza, nafandi na nga. Donc yo ozoloba kaka makambo kaka. Bokoya na mama na ye, boya na mama na ye, mpo soki boye na mama na ye, nyonso ekoleka nango malamu. Boye kaka na mama na ye, tokosala. Nga moko nayebi, na kobeta ngo dada, donc ekowumela kutu te. Mwana, kobanga te, kote wana kutu kote makambo mbongo, yo moko oyebi nga nde nazala. Yo yaka na ye kasi, eza mama, talaka, limbisanga ye, tosongisa ambiance ka ndenge ezalaka. Ça va mama, ok. Eza problème te, na ndimi na kosambela mpo na ye, mais komemisanga nde ngambo te, mpo seke esimbi te, ha bakokanga biso na makambo oyo ya korona oyo toza nango nano esili te. Omemisanga suka bakata ngambo ya monene. Ok, nakozela yo, mwana na ngai, nazozela, ngai nazobongama kasi okendaka kozwa sœur na yo wana na mwana na ye, comme ça nga mpe nazobongama na ngai. À toute, bye. Mama, nauti kozwa mwana, eh? Nauti kozwa mwana, mwana ye yo omoni, donc omoni. Donc omoni ka ndenge aza bete, mama na ye aza alobi ke azoyoka bien te, moyen aya eza te. Donc yo oyebi kaka okoprier kaka mwana nga moko naza wana, po azoyoka bien te. Mama, nauti ozwa ye, ye omoni, kombo na ye. Na ye Jessica. Nkombo na ye Jessica. Donc ye moyebika nde tosololaki wana, moyen okende nao milai milai eza te, mpo mama na ye atikali. Mama na efa abongisa ndako, efa asalasa makambo ebele ebele. Donc yo sala kaka, yo moyebi kaka, priele kaka. Donc oyebi kaka ndeka ezala mama kobukana te. Mama, mwana oyoka bien te, priele. Nayoki mwana, nabukana mpona nakobukana te, ekoleka bien. Nakobeta ngo mbangu mbangu. Mwana, kobanga te, yo oyebi nga ti, kobangelaka nga te. Ok, c'est bon. Sikoyo ngai nafa, ngai nalongwa na ngai, natikala nga bino ti, nalongwa, natikala nga bino. Ça va, ngai ake, kasi nake kos'échanger. Yo priaka, ngai naki kolongwa bilamba comme ça. Yo mo oyebi kaka, mama, masala yango, betango dada, betango bien mama, kobukana te. Ça va, ngai akei lembe. Mwana, bonjour, oza malamu? Oza malamu te, eh? Ok, nayebi mwana na ngai, nayebi eza problème te, nayebi eloko eza kotongisa yo, eza problème te. Namoni yo déjà, donc oza mpenza malade, obelaka asthme. Boni mwana nga, nayebi mpenzaki oza mwana, nayebi koza na malade, eza problème te mwana na nga. Ngai nakosambela mpo na yo, ngai nasambelaka na ngai, donc okobika na yo na nkombo na Yesu. Ok, kanga miso, tobondela. Yoka, yo yokaka kaka maloba nazali koloba, ekosala nango eloko te mwana na ngai. Ngai nde mutu nazali kosambela mpo na yo. Ngai nabikolaka na ngai, nkombo na ngai ezali Mama Abupia. Naza sire oyebi nkombo na ngai, bayebisaki yo nkombo na ngai. Nkombo na ngai ezali Mama Abupia. Ok, Bible elobi boye, tokosambela nde mingimingi mpo na bato oyo bazali kobela. Ngai naye kosambela mpo na yo mwana, mpo obika. Okobika na nkombo na Yesu. Yesu ye azali kuna likolo. Mwana, oyebi place Yesu afandaka te? Afandaka kuna likolo. Eza nango problème te, ata oyebi te, yeba kaka lelo déjà nayebisi yo ke Yesu afandaka na ye kuna likolo na mapata. Comme ça ngai nazosambela mpo na yo. Natanga nanu, balobi tosambela mpona babeli, bakobika. Nga mpe nakosambela mpo na yo na pouvoir Nzambe apesi nga na mokolo ya lelo mpo obika. Amen. Tobandi. Nakosambela mingimingi na anglais. Mwana na ngai, yo oyokaka anglais te? Ngai nalobaka mingimingi anglais, nakosambela na anglais mpo na lingala ntango mosusu bato bapasteur bakóma ebele, basambelaka kaka na lingala. Ngai nakokende na ngai na anglais, eza nango makambo, mpo soki nalobi nasambela ntango mosusu na lingala, bapasteur wana bakoyiba prière na ngai. Sika nasambela na anglais, mpo bato bapasteur mingi bayebi lingala, bayebi anglais te. Kanga miso, tobondela. Kozala distrait te mwana. Soki ozali distrait, tangi yo okobika te. Mpo bika, il faut oza matoi na yo na mabondeli nga na maloba oyo nga naza kobimisa na mokolo ya lelo, okobika. Ok, tobandi. In the name of Jesus, amen. Wana nga mutu nazongisi. Mwana, ozosala boye mpo na nini? Yo nde faut ozongisa amen. In the name of Jesus. Father, oh, thank you for today, my Lord. You say you will give us the power to pray if someone is sick. So that's why, as your doctor, I pray today to deliver this girl in your name, like a Father and a Son and the Holy Spirit. Oh Jesus, please deliver this girl. Just look at her, how she's sick. I know that you will deliver. Me, I don't have many things to say, but just today, I know you will deliver her. Thank you, Jesus. I pray like your doctor. Amen. Amen. Eh. Amen. Mwana oyoki bien. Yoki na yo bien te. Ah, yo bien. Ya tour oyo soki oyoki bien te atuka wana etali yo eh. Po ifo koyoka bien na ntango basambeli mpo na yo ifo oyoka bien. Soki oyoki na yo bien te atuka wana yo moto okoyeba mwana na ngai. Nga nasambeli mpena Nzambe ayoki deja nga deja Nzambe atindeli nga message alobi na nga deja obiki. Ndenge nini yo obiki te? Ok, zela tobandela. Father, I thank you again, my Lord. I come here today in this night. I just come to pray to deliver this girl. Just look at her. She's sick, Father. Father, if you didn't deliver her, who will do it? Father, I thank you for everything. Please do it now. She said she's still sick. She's not getting better, Father. Please, in your name, deliver. Just now. Thank you, Father. Receive. Oh, hallelujah. Fire. Holy Spirit. Boom. Fire. Boom. Fire. Boom. Obiki? Tali yo mwana. Eh, ebele makasi ngai nabimisi mpenza boye naza kosambela mpo na yo biki na yo te yo moto okoyeba mwana na ngai ngai deja nasambeli mpo na yo wana tozonga na biso kasi ngai nakobenga mama na yo ke yo koyebisa mama na yo eloko te yo kende kaka na ndako ofandi na yo oyoki ofandi kimia omeli ti ya moto okoyoka bien yo soki mama na yo atuni yo oyoki bien olobi eh, nayoki bien ata oza maladi mwana ndima kaka ke oyoki bien ekoleka nango mwana elekaka nango mwana na ngai ekoleka oyoki ndako ofandi na yo oyoki ofandi kimia omeli ti ya moto okoyoka bien yo soki mama na yo atuni yo oyoki bien olobi eh, nayoki bien ata oza maladi mwana ndima kaka ke oyoki bien ekoleka nango mwana elekaka nango mwana na ngai ekoleka oyo oyoki na nkombo na Yesu obikisami amen. Okay. Ta makambo mosusu Damarisa ya kolukelaka nga oyo nyonso kaka mbongo mbongo mbongo. Ah, ngai Nzambe na ngai nasambelela wapi? Ngai nabima mama mbikudi wapi mpenza Nzambe na nga? Mwana ngo abiki na ye te ebela makasi baforce oyo ngai nabimisi mpenza nazobelela Yawe abiki na ye te. Mwana ngo mpe aza ne mpe lokuta eh? Ah! Mpo Nzambe ayokaka mbala moko, ndenge nini ye ayoki te? Na ntango na ye, seke aza na masumu. Ye mwana moke bongo. Eh, eh mama, ebongo sikoyo soki esimbi te ngai nakosuka wapi? Chance kutu mbongo yango mpe nano eye te. Mais Damaris ayebisaki ngai akoya na mbongo lelo. Donc ndenge abimi bongo ake kozwa mbongo. Etali nga te, ngai nakolia mbongo na ngai. Akobika kaka, akende kaka ndenge nayebisi, ayebisa mama na ye kabiki. Eza problème te. Eh, Nzambe. Nzambe asunga ngai mpe eleka malamu Nzambe. Emma.